Awa toza na mbenseke ndeko oyo ya mobali bozomona bakangi ye na la police aza lokola liboma bakangi na biloko nyonso oyo meseki ye étrange ba découvrir na kati ya biloko na ye na ba téléphone na ba numéro ya téléphone na ba carte na ba revolver na ba revolver ya joué. Donc komona ye police a suspecté makasi na koloba mingi te bandeko botala kaka morphologie oyo na biso ekokani te botalaka morphologie bandeko tosambela makasi mpona mboka donc aza na babiloko ebele ndeko ye wana bozomona kuna alobi aza moto ya bandundu alobi aza moto ya bandundu ya village Kisantu bandeko kokamwa moto alobi aza na bandundu village ya originaire ya bandundu me ya village Kisantu kokamwa nyonso oyo eza ba objet na ye banimero oyo babengaka nyonso oyo bozomona eza banimero oyo abengaka aza na bakarte nyonso oyo ya ye moko badécouvrir ye bakarte oyo abengaka lubumbashi na donc papier oyo bozomona bandeko eza banimero oyo abengaka na ba ville na ba air oyo abengaka yango abengaka monsieur oyo na 12h papa loba lubumbashi abengaka na 20h alors aza très suspect na Congo central Congo central yango oyo alors bandeko oyo bozomona oyo kaka ndenge totalaka na filme eza bachema baplan ya incursion donc bandeko l'air est grave babiloko ya boye ce qui m'étonne ndeko oyo aza na bakarte de lecteur ya bato mosusu qu'est-ce qu'il a fait de ces personnes là eyebani te donc l'air est grave l'air est grave.